Linger aussi na vie coach ba structure na vie. C'est comme dit cocotte ko pesa mo fala ko bombela yo mo pe yo to pour que la yo ko simba ka te. Longola sentiment. Lipa mateka kitsango na mwamba. 300 mateka coach na budget. C'est OK ko pe misi 5000 ko lira sur 3000 na 5000. Lia 2000 bomba 3000. C'est comme na batu so ka mbongo mazaka zoba. To so bombela lobby résultat. Yo moninga même ko kanga lupango. Bagi minga na maboka na bani. Ba teta fufu. Ba tanga seti boule. Po. Yo maboki. Bo ba saka ade. Tango ba ba saka ade ngana soko surtout na mwana pona yo kate. Bébé koli ça va doudou. Qu'on a on a invité ceux qui peut-être causent un mot à dire. Pasteur l'été à Kandas arrêté par rapport à Kende ko toucher la personnalité à Boubou Liondela. Nde tolo baboyaza na prison na Matete. Un mot de votre part pour y pas un pasteur malgré bima na ligne na. Nabika bon, c'est normal hein. Mutumta eba. Omoni tango toucher c'est que ba sekaki. Quand on combat mutu ta pamba del vidéo na mutolo ba non. C'est que ba solo la ka ba yebana. Ti ba comme na niveau na yo ibika. Donc mo ningana ngako saka mo payo enda kusika boya ka yeba ndako mobimba pression na koma komanke ba bamba. Ngana sa mo payo so boya mbika na lala kana mbeto ndiko tikenga. Ato lala ka mabe premier jour rola na mbeto ba tundola la be pour gagner confiance. So bango nyoso ba salaire pour ba kotani tina buzo ba rumela. O mo bakela na mama polo. Lebere. Pe pas na chambre kenda ko mikanga te pati ka biso kima pe to biso mulu. Mulunge quand on appelle ce conseil on moni to les prêter ça na rail ils ont na principité et moi na mbutaje qui mana zelo ki no kangama itika na rail muto bongi treve et que muto kufi bava kwese et zeli train yango muto ça tete kana fo na forcer tela ko lia yo na ko lia miso babokile dunda lidi différent yo au sala ngonde ni so kuta betam sama babokile na lia na kangi miso ndre kure kuke na kangi na miso na mona mutu te na du na ya binoni mwana bino abatamite salaka Sonia tunazotipote N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Aïe aïe aïe, mbote na ba internaute nyonso puis ba bonheur fidèle tout ya Sai TV. Déjà tango bomona Messi Bokanga boyebi ka mikolo Dieu ya Messi Bokanga. La pasteur John ezo yinna na ndanga mokiete déjà. Lelo toza déjà na pasteur John. Pasteur John abeta masolo ateya akabola mateya pete na ba nyonso bazo comprendre ka j'étais. Merci à toi Michel Joïba derrière la caméra, merci à mon vieux, mon boss André Sozino pour l'opportunité et puis la confiance, mon vieux Woumela, hein? Betty Mbombo, sponsor officiel, il y a Messi Bokanga, depuis quelque part, il y a Rolobé la Côte et Zate, émission le Leza ya Kafou, pasteur John Nartea. Il faut expliquer pour comprendre KD. Merci na baïni soutenir Messi Bokanga de loin de près. Namoni Razungo ma de Paris vraiment donc Moutunanga Motasolo la bien l'homme honnête Yarosakanate Razungo ma de Paris Francis Yembe Astrid de mettre à la taille et l'élégance Yvette Ngomba président Dade Kalunga président Dade et ça l'a bien la promotion de ça là na staff baletchek balobi mikolo vidéo Messi Bokanga na pasteur John ezo raté kututé na ba internaute ba s'abonner na ebisaka bino ka bo s'abonner po ya lelo eza ya lelo bokota kota bo s'abonner rapidement pour bo rejoindre ka pasteur John mikolo na kati Sai TV. Na ba bonheur fidèle bo partager kaka bo like kaka bo commentaire ndenge bo sala salanga bien donc ena no mbangu na régie pour na yebi que soki déjà to annoncer pasteur John tout le monde a déjà soit fait à comment pasteur John toki mana régie tselanga pibu wana ya abonnement
pour bato mosusu basabone puis tokota na intégralité ya vidéo avec Pasteur John tobeta masolo pour base rai bavandi déjà baozela mateya bino pe bozela après ka pibo mateya bani Michel Zoiba memanga na pib mbangu tozonga kote topanza nteke na Pasteur John comme d'habitude à suivre. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Merci Michel Zoiba, déjà Pasteur John Azawana, Siko Potingele, Otema ya Kerena, Masalanga Jimmy Massasu Detera, Pasteur John Yeyo, François Yembe le roi, Nakata Panama, Pasteur déjà Yeyo, à qui je dis bonjour Pasteur. Bonjour, Ndonanga Messi. Bonne santé. Base, on a été bon. Vraiment, kitoko. Et ça, les locaux qui m'a là, monté le corps, vous en avez vraie santé malgré toute difficulté. Ah bon? Base. Elles ont fait ce conseil. Et les locaux qui m'a là, monté le corps, la moto, yo. Abima ma bien ami ça va tout pour quel est les camis mais à pila bango nyonso na santé malgré tout le baraté mo komona ki mukolo moko ma ki l'hôpital bela la na mbetu exact courage ko bela moko ya ndamu ndamu ko bela ne sila kami na kotongola ona soke le ki makasi c'est ça de la sika ko hôpital monene c'est que ndato atongoli ndenge zakaba tsaka na kedaki fito hôpital batalinga malaria de puis yeso kamika malaria ba kisha ko senga ba camarade de bisemba mbango. Parce que faut tout comment mutabiyo malia kama be parcours à vie manka pour la na litikwala otali côté na bango c'est une foule terre matanga faut badi badinda so otali catégorie mutu manka et tant bonne ba tutu ba inakaye mutu fala kufaye yo mais côté santé apila oya mabe c'est ça na sundoli santé kokina ba anshi basangana faya okobonga na ote mais côté santé pi biso ba oyo c'est ça. Merci beaucoup Michel Zoiba do babito pile bango atana santé bazwa bambongo bazwa nyonso mais santé to pile bon Pasteur John outi poto il y a déjà aussi au vivre réalité à kin par rapport notikaki nande yo kuteli kin changement évolution au juger kin na lelo comment par rapport notikela kin au moni voilà kota bar si kasa lango okaka musique ya bar makelele maka makasi soko meli sike minga okaka mato ipa basi mais soko bando mela te bando longa moni ke musique je so muke to ke suba barman batse fo voli nete so comprendre dazolala Congo na kutaki ngo na volume 1 na volume 3 na ndeni exemple volume 1 difficulté ezalaki mais moi ordre ezalaki penza te koya na ye na kuti na nga manka ezaka kaka mais moi ba chengia ordre bando mona ndeti merci okobunga te ndako balingi balamba to moni sasa biloko to soko mama lobi mbabula na tsaka za wapi ça il fait moto linge pe epela ko tuna alerte et fait maman tuni mbabula c'est que o mato kita le journal l'autre là nzala te so ndako de fa frais freiner et ça ça comprendre la babula c'est kotina moto c'est moni biloko te mais déjà il ndunge ko ekobela Congo très bien na moni ma ba trace ba signe que changement ezo banda ko ya OK nde yango base ça comprendre nga yango moni ndeko nanga Messi ouais makamna lobaka mututu façon na temps OK vie ezanine vie ezalo ko la jeu de dames na lobi dame ouais bozu 20 bouchons contre 20 bouchons est-ce que ne to betaka dame ouais ba kezalo ko la nzambe na satra nde bituma na ko comme ça moninga tina rond point ndanga bien ouais jeu de dames sikoyo tango mwana ke na ko tune est-ce que au mwana ka teke na mwana mususu ba bouchons nyose ya yo ozolengela moko kota dame mo sacrifier misuka po wana le aleka ne pas dit que lingi était soki atikali ka wana ba wana ba kokoka ko lexa était po ya za na privilège o tune ba wana ba lie bango o wana ya koti dame o ba kanga maki na coin soki ya koti dame te ma bimisa bango exacté vie za jeu de dame yo kanga na zo peso parcours tata ko bota bana 6 ba so bilungi na nyos na bango tu aza na moka ko linga makasi ko leka misusu o roza mele ko leka metata poni te poni zo bokuti bo finga keti bo lo na bino nyos metata flexion kanga mina na ye c'est la vérité yo kanga
vie biso tu toza toya na ndenga tinda na ba chaque fois nana linga bi makolo makambu pour réciter pesi ba petele maboko comme si mukilienda gagner non tala histoire banda mukile banda tilelo ba o tu ba sala be exploit suka na bango bakenda wapi ba o pe ba sala be exploiter est-ce que o tu ba yebana te ba ko bango na livreté c'est que fine bango ti ba kola ba nuna ba le kaka inaperçable ta makambo ka muke na quartier yebana ta mingi te ba betele maboko pe te bi maloreya abima pe na ba domaine mosusu merci ce qu'on a na kamba to ba yebana te me ba participa OK yo pesi ndeke pouvoir pour mona pumba ke likolo menga pe sa li pungu valeur a pumba mingi te matika mabele c'est pas pour a pumba ngana ko tama pungu N'habite Ezoya. Vous comprenez comment ya? Merci tu l'as fait à la base. C'est ça. Donc ils ont décortiqué pour eux. Est-ce que le corps balé les cas valeur ne ba jure faut les cas minen. Documentaire yo total na TV. Ça ka banyama minen pour les cas pour bandi ba pesa bango valeur na TV ba tala bango. Jamais. Là no tala documentaire de banditi suka ka banyama mikena ba sama ba mi selekete total. Moi ça moi nyama. Ma banki ba fourmi ba nzinzi. OK. Caméra fandika na sama ma titu okutu boko cha kate mais caméra suka te ko filmer documentaire maka ba filmer na mapungu pungu. OK. Ba pe ba nyama parmi bo ba cha. Landanga bien. Ma bena biso to linga ka ko pesa confiance na bato ba na venir na ba ba zo mona na ba si ba bonga. OK. Ndeto koma si genre beta masolo na ko tonga na tout pour na pesa bango valeur que tala bato solo ba ngoy or pa nanga fo. OK. Bato solo po ba koma bato solo bato mabende ba puyaka bango po ba koma wana. OK. Ce que vous avez l'explication. Na zo comprendre. Na ba gini. Desa c'est le cas et qui tina retelemi. Je me suis dit que la colis du colo, il y a ça qui n'a pas été qui m'a bien gagné téléphone. Il était. Il collé à maman double tel collègue de ça ici. Qualification est 0. Côté otanga il est très. Mais tant qu'on a collé à un mouton qui a côté moto côté à côté. A même maman n'a pas quitté si pondu. Yo zate. Quartier maman n'a pas mon quitté pondu babi merci. Ba foutre 500 000 francs. Maman ya mutambango amona bango qui a na vite tombo la vitre. Dans ma kedara wenza moni ndunda maman na somi mpiko misa. Ai ba katena na memela kiye. Pecho akimi na ntela kanche muyi bien mta comme c'est les marchandises quoi ça asomba. Très bien contribuer biso tout na pays. Bien là. Soba zate. OK. Avant c'est plein remords qui se prennent na mutaba. Est-ce que moderne Ezoya pena. Na zo bisa. Bien. Ndo moni botika ko kotsa ba ninga na ba poche à danger pour la difficulté à vie malgré tout nzamba tindi bango na moi mikolo ngoma manka mais ba komi na suka na objectivité. Ndalo ko chicher muto azana vite. Nga pour aneni. Na yebisi yo quel qu'elle soit ko bongana nga ko zanga na nga to na koma nani ba comme sanga loreya ba bimisanga nani. Muta mukilinda za valeur nga na moni ko pesa ngape loko. So inga na to saka ba patron na pesa muninga valeur. Eto koma ko tonga na pembeni. Omoni ye faux patron de nga. Mais so yo za patron ke ko ta ba bola. Bon kumisa biso nyonso. Na to so comprendre. Linga ba bazanga ba sera pour pesa biso pour mukile kende. OK. Nzoto kute bima moko mais muto boto la pouvoir. Est-ce ça koro bango? Azoneka mandé a ko pesa faveur na mutu ke avant to kenga fona mo na mona. Et so lala makolo la muki a commandé mutu. Ata ba la muki ba soani faut ko ba zela mutu fungola miso bonga mona mo ba kende basi basimba. Yago. So ko comprendre le calcul la technologie de koyeba. C'est ça. Na ko pesa exemple le boko. Et bima 5 même tout na rôle na ye. Omoni oy er mo katini ka mo manka ezate na vie. OK. Zobo bobenga ka zoba pona makambo tali mukilo bino bopesa lokuma mona na te. Mais na makambo bo chaka te participer pe mukile kende. Aza. Très bien. Ce qu'on a dit tout la paix. Est-ce que Batutu, Bachami tout qu'on a presque ma kende ba poto, ba sanga ba famille riche batanga trop. Vous voyez que na pototé. Il est très mon famille manka ba tela zangatina. Nana za tiko teka comme pototé. Est-ce que tanga na poto? Ai ba kotanga toté, makamusa sala ba sobo tena musika bani, mutambongo ye. Vieux pona raté. Yo nanga de topé sa mukilita. Yo kanga conseil. Donc on a Messi, deux ans message de transporter. Bato mukili, baza bikela mon nzamba pesi valeur ko leka nyonso to kuti na vie. Soko o pesi confiance na biloko mukili tindako. Voiture, tout. Na mona ka muto zoka succès biloko ndako mamoni mutu pembeni bozo chola pe ko seka. Surtout bato bakola na mutu ngo so bonga, bango ba bonga te ate basaba ndeko ne propre. O remarquer na miso ba camarade pesa bango valeur soki ndeko na ye. Ola le bata est-ce que nana ko boto la nganga na personne na zaki wane comme singa boy exemple. Mais si ça ndeko nanga na bonga na kuma na lar to lano ne toko est-ce que soko ina beto amase moni ndeko ande ko nanga propre elongo nyanga jamais tanga batolelo ce qui a bonga ça na se kendo tala yi beaucoup tanaka na yi azo solution libano ndeko senga nyongwa ma ya ngapa
zana kuna batu moku tu atina teka pona makamta boko ta privilège pas na bino yango remarqué papa bota na mama lokwa bazana famille pauvre et bazana commune moko soko yebi pour présenter bango ba parents na offre comme ko ba parents okutu ba bengana ko na bo bébé pour bazaka na mbongo ye pour forcer ko bonga to ba moni ko aussi ba pesi ko confiance ale to ba pesi confiance am kolo moko tel pour que pas na bango soko ko kaina yo alors comme si bango ba parents solo aussi ba fini ba bango et ba parents nanga solo ye wana c'est ça moi complexe wana ba camarade ba oti poto ba oti fille le kapapa ba ndeko okutu ba boya ka na bo bébé OK et ça se comprend donc présenter mon travail parents solo ba bango ba maman na solo comme ko sa bango tu pesa la bana tata na so banu makambo na lo ba vrai tambola na mukilo mona makambo et bele ba timisi mapambo à partir de loko na loba ndeko ke pota kutana ba camarade ba français anglais yelo ko la zana ba ndeko mo be soki ba bonga te ba utaka mboka bazana kisasa nana ko façonner ba ndeko ba bonga soki ozuma ko kisunga bango c'est ça même bible lo ba fort ba soutenir ba faible mais si culture congolais et ça na défaut et ça na complexe ate aussi mbongo complexe nandeni omani mundele ata se mobola lenga na ite mundele to leki na jeep nani exemple ka kaka mundele na Congo atambola makolo banda po matete gare soko monya tena moya biso banini yemoka sepela tambola boya tiki mutu za makolo so ya solo mona congolais atambola ba makolo ta sa mutu bandi jo pia keleki maka vacances vous comprendre c'est ça moi complexe wana to kanango wana etikala libela ona je bisayo yango moni africain azo bongate na solo bano clair yo kanga eza makambo satana te mais sinon ko sa musana yo donc zo kene malamu lokola mame bazo ko apuyo ya lichope ba moni ke suki wana tango banda ko poussa ba pisse bano mona na clair kaka muto alobaki o sala komi jaloux alobango frère et belé pe ba comment ba jaloux no mukili na pointe mutute na lobi ebele nandanga mais si omoni mukili anja ko kita ta personne relation ko takana bato omoni siko bato sana bango pe misi sosto kuta na fait pour bato balingi yo te osala nini Congo balingi soko zo beba basoko sa ko betelo maboko ko prier mais so ake pembeni ba choli soko bandi ko luka sa puis omona mutute banda ko mona moi 100 francs obana mona kaka neti par hasard bambote bando kuta bana nzela et mona mama kulutu ndenga abandi ko présenter ngande mona mama kulutu na yo wana basini ke na ko yalo bina ko le fou nazo bana vérité siko tango ko mona et mano mata ba visite bana na famille et boni kala ba bisa inga ko komia bona so kama ayebi awande ndenge donc ezana mutu mo kutana kine peut-être na rabi so pesa ka ticket nga kia pandi sango ndena moneli message ako kemba siko na mone si esimbi bato mukili siko keba ko kota ben filtre na foyer na yo ba ko bebso lo fi après ba kosa ke ba mfute yo kanga ba famille toza tango za piaka au moins na ba famille ba ka kotalo te okena ba feti matanga ba kipaka yo te yo soko yo kominde mutabitinda yo kanga bien musale les côtés o boya bango te frame ngam na bisio o sala ngonde tambola na sagesse ko umela ko koma mpaka mingi bakataki mbongo ko bomba bango me bazanga ki confesse ko pesa na bato et donc pesa confesse na bato ba yite bakati so bakabani mbongo nde balingani akote mabili a souffrir et bele bakufa so ka situ ninga kufela ndi bakateki mutaboma yeye aya pe na matanga lela mutaliboso ba ke no pe na mutu malamu apesa pe do ya munene botobo bite o pe na lingi ye njoka ni mobomi yeyo sala attention omoninga na veruya Quand verrouillé on est photo ça na ba technique de guerre c'est ça mboka sa mitinde ko simbate ko tambola na camion sika na sengwa principité tout le monde était après ce ko bomisa yo c'est ça na ça se comprend yango basta yo pesi confesse na camion pe uti magasin oro négligé pesi ça mabulu yo excès de mbango sani okufa ça na camion sika pesi on confesse mais tu ne peux pas après la presse ko bien confiance na mbongo zo soate tala na ba nani o baza o checker bango pour ça ba confiance c'est ça pesi o secret si le ko na posa lango ko ngete ko yine saka osana mbongo te projet apambo ko lobe ko melo ba jaloux na quartier courage na ko ko binemine ba mas yokanga yana ba masa mususu yana ba masa mususu yananga bien yana ba masa mususu akoki ko benga yo ke cop tanga moni cop ngo esimbi akomi jaloux comment to kenga na cop parce que na 4 pourcentage na cop to sali biso miba ko mabe Zimba ande vero benda na zonga boy po yoso benda ne elongwa
pousse moi kiti pour ma beauté Mich. Donc continue. Donc comprendre ce on a appelé ça périmètre. Na biso batu mingi lelo akamora comme na ba camarade na l'air bando mona 100 francs. Era zaki pena mbao na bande ko na propre na lobby bakimai. Yo peut retour no bande comme suba zongi. Na biso yo droit ya vie au matin kita eza bongo. Eza même lo ya zamba. C'est ça. Pourquoi koza na nyama oyo muka bomi palia nyoka moni ande ko kaso puku na danger. C'est ça. Yo moni ngape na moni yo. C'est ça zamba. Parce que na mukili pe foyeba. C'est ça. Yo za na kanini. Yango bien. C'est ça. Tala. Et puis batu ba ba sagesse ko vivre té. OK. Batu ba kanti sagesse pas que l'église a prié mingi de sagesse était. Sambela nzambe na mission ko kota lola ali mission na masumu sala. Mais sagesse ya ko batama na mukili eza nzambe té. Nzamba ko pesa directive ya ko bomba yo soki olinge makasi ko ako ko révéler yo to makamuso ndo kende oki février. Ah pourquoi na belle pesa cop? Après ce kende ki danger et ça. Mais pona makambo ko luka yo umela nzambe té. Nani kasi. Testa nzamba tchaka biso na ba difficulté o to kosela mfutema. Nzamba ko tiko na piaka devant madame. Atala. Nzamba ko kota diabo na famille ko quand to ka ba yini mutu wana. To kande ba unité. Nzamba nda ko tcha compréhension pour yo bima na danger. O bima lokolo rater li kama nzanga nde oke umela na vie par rapport à bomengo mais o katani avant. OK. So zo kanga. Bien. Ba peso ba sagesse sérieux. Yo nanga totala ka mbongo. Mais nzamba tala ka avenir mututi suka. De pas si différence c'est ça. OK. Et c'est on y va faire que kokena mukilo sala 50 ans, bo sala milliardaire pour kufi. Na o sala maman namba oui c'est mo sala 100 ans. Yo atata ngo so pona ba to pona nini. Na OK kota 100 ans. 100 ans. Na le ba kwanga ko beba mais 100 ans. Yo. Akene mbang. Merci beaucoup vraiment donc maître Koukou Pemba Balobi motunanga quoi hein donc vous êtes tellement belé et Féline Libot à la mère des orphelins pasteur John Yeo toujours consommé mais pasteur John qu'on se le dise tango zo bisabiso likamba challenger mais qui ne peut modèle kenda toza challenger obi ko s'en sortir té omoni problème eza boy batu balingi ko zwa batu bazana souci ya ko luka mais bazana souci ya technique na ko batela té. Ah bon? Na on a vérité. Ouais. C'est au kinga sagesse ya pété. Tous les Congolais à moi si mobali tout n'est qu'à kazana souci à zwa. Au moins na mutunela la copa so bomanzo. Soka zui a négligé. OK. Et comme téléphone c'est la musu. Ouais. Na so bana makama mike. So yo kinga na oto paramo. OK. Kolo mokili pambola ka batu bakende église té. Landa batu basambela ko bata mokili banda ti de lo sur 1000. Ba ko bonga ta ba 60. OK. Nyo sonaga ba camouflage na ba bouteillage. Landanga bien. Mais la plupart batu basambela ka te soko tali sur 1000. Ata 900 babo babonga. So babongela ni nzamba za injuste tondene. Nzamba tala ko mengo te. OK. Nzamba tala kande nanyo azananga na presque oyo lokola ko zala yanga. Nzela zo kende soka bongi ko kufa va. Fomena tike na modèle batu ba chola ime na suka na bende ko zala yanga. Ba te ya lelo ba comme si nzambe lokola Paris foot na ba winner. Ndege ni le sous. Ba koma boy. Ba comme si nzambe ya matindika. Nzamba matindika te. Et puis batu baloba makamba boy eza ko saka na kolo muki. Donc mona ba privilège a pesa yo nanga ko mona zo bate. Kolelo kaza kolelo. Mais si ndako yo moko tonga cho yebi yango banda kala to kufi misu bako simbonde libanda. Na kati soko koti bakanto monaka. Po eba shema na mutu etikala libela. Kolo mukili bi mukili libela. Landanga bien. Bata mukili bazaboy. Soki azana souci elo. Akola muka tongo be ko beta ko peso mana. Soki azui car kila zaina ngone bande tanga zaki pia ko rapesa ngo objectif ko memeti na rompo ndenge batu babonga bazana direction a rupe. A koti sentiment na makambo yo mbongo bimeli ya mingi te mais ya mwa muke wana a koti ba sentiment ya bisengo ndinga mona kana batu tike sala melanga. Or yeso bateke soka sala ngo betre maboko lelo lo kuna kwe akwe. Or ko zona yo nanga isa pense. Ko mona ngana $50 ko mona ke yangi ndiye mais na zilo ko batu nyoso nde bazela kati. O wana sala ko se fait di maba futa yi. O yangeza horoscope patana kena
compagnie bazoranga te oyo ngesa makambo tant na yoka to na kosa kindeko to na kendeki na beti matolo to musala moko na sali penza mutazalaki tenga na santé na kata motema na basi bape singa tango na kosongo na ye yokanga calcule la vie ça escalier 1 2 3 4 5 tout le monde ba benga mate basinga na facilité lo kwa ndenge nzamba cha vie yana baba zo vie na coup direct ba la muka na tongo ba benge tala bomengo na yango ba muso ba la muka na tongo te lo pango yango wana muso la muka na tongo bete o matoki to kozana kongo te to so mo kende po oto kuta zo boya amoneli mbongo pasité mais muso ça so la muka na tongo soka zenga ata 500 francs ata simbi téléphone soka linga benga muto saka na ko peso 5000 mo ko songa 7000 banque la mer bazata le belé a na Congo on ko beta lisolongo na nani or yemoko ra cheke yeke ko vivre na ngai za manka ko zanga na ngana zaka na puite ça na transpirer te na sokate ora timbela ke fonction na ngai za boye na memango na boye te limanga c'est au kinga sagesse ko tsanza ba conflit pour rien kana osala ka eta kinelo santé alingio o pesi matin ba passer ba se maintenant ba sentiment pour ba trier binombo bana miso ko tabino lola te ba tabino na distraction pour ba mbure pour ba beta trop que to sa beni or beni ko ba so beta trop ba beni ya mendicité ni pangola nzambe saka o yebite o c'est la 1 ba ko tikelo 100 wana bénédiction ba na moni merci pour l'équipe yaka ko senga ko se mais change pour ça na mbongo mal à l'aise na tumission na ko bata matango pesi na tongo na peka na bina tongo ngamba pambolinga batu bakamwe nzongo ndeno yeso ba apambola minde na tsenga mbamba pona pesa ye c'est la mendicité yo kanga Elias alaka na tango kala ba ngoma bazalaka mais nzamba permettre ki korbo lié ça est-ce que korba ko laisse mutu na pesa batu baza jamais soki azaki ba bani mutas mosala nzamba sana liba on nzamba beke na batu to ba patron bazaki wana mutu malama ko se pesa mutu na e azate soko sana ligne ko sana nzela nzamba to sambela kate ko sana puite comme na bisa yo so yo kinga challenger ko sana puite lipambo linoko ya nzambe ndako chango maboko mo nyoko matro so tango simba osola na batu mususu te ba kena sango na yo sabas bakomi ko sambela babangi nzambe a partir de témoignage na basola na ote kandi batela ko ya wana bakomo tongo na pembelo ko basumba na ngana angindinde ndenge kutu to lata bilamba to kabela alala le mama papa li papa seka na bamba kanzela nzela koma abongi nde batu batela na témoignage yango na ba chaque fois soko lingoli ya mingi yo kanzala makasi soko za nzala te au moins soso tina te ata ba présenter yo fo manka dans mon avis biso ba to kota na la formation na lenga ka pas cité ce passant le binanga mfute mana teke le kuta bio mangana sana daya weza distraction weza challenge à ta mort comme qu'il a checké ngana santé tambula mena comme ni langa mana forcer les chemin vie mbule ya kaka ça comprendre temps c'est ça le lenga ka te so muta fingo keleka tana kitata na comme le londe ndeni yana mutalinginga mafu ba tutu ba belenga me comme qu'il a changa puyo linga ba supporter ba wolo me côté se prendre aussi ça m'a Tisuka titulaire et le quoi les bobards merci beaucoup là c'est pasteur John donc babi ba supporter ba ko baye mais soka coach a plus confiance c'est que tina suka aussi ça match pasteur John mais belé bazali ba fan na yo mais ba comment douter un peu na ki challenger na babi pasteur John ate rabiso étant challenger grand challenger grand boy mais c'est comme si pasteur John il craigne ka nenge beti mo boy babi challenger akoki challenge te omoni na zo zonga la cheke lo tuna nga na bien ezana ba omoni soki ozana susoli atama tembele omoni mtabwaki soso yo salo fièvre bobe la fièvre ya pamba or mtabwaki soso pene sengote tant que biloko la ki sera le kadia bien on comprend nango oui c'est bon le zana souci ama tembele omoni mtabwaki soso akomi ba mitungisa mimi OK dala balenga te mukile zantala na lo bango bien o komela yo ko komela nga mais si non peso conseil taki mutamuki okoka te ti okokufa komona makambo mukili somo te mona somo na muto azana mukili ndenge nzamba bombo ti lelo conseil na pesi yo pesa batu nyonso kuti na mukili respect mais banga buta pesi yo pema so azana somo ko banga batu okotali vi na yo okopanza garde bikola nzala oteki seke pa mona muke apesa te tango lekaka moni yo e lokoso yeyo foje bamoni zanga nyonso tika na dignité pourquoi banyama bakanga na mapangu te mais so bamoni mibana moninga babunda toyela mwasi oyo komo mbala
mosusu nyamana ndima bundana muninga comme challenger pour boyela moi si qui challenger on na lobaka ça boyoka très bien qui challenger les aka na copité maîtrise à vite on se kana manka so ça na maîtrise so mitungi samato melinge challenger très bien vrai joueur à tabatike libande baka match si la fa tanga na terrain même na 2 minutes zala mbamba wana parce que batu mingi ba boaki espoir à partir ya misu donc c'est que so ça bilula le robel estomac ko banga kabilo ka baninga na moto kaka te pona solo ko saka na munoko se koti be pis modèle okeli solo na ninga ko mekelela bo ça dit différent na solo bangi makasi mo musina bato bela te ça makasi solo ne pesa ngolo ku na munoko biloko mabe di banga banga yo so yo kinga est-ce que comprenez chez na bisayo afo banga mekano musuni de schéma kolenga kate Messi na koza na tricot lemba na koza na lipapa c'est quand on a les carachas qui jouent ceux qui n'ont pas malobi tikanga oyebi lobi ya mutute oka na peso conseil zamba yebi tala muta changer ba donner à vie ça kolo muki tant que ngamo ko na yebi ngande na kola kate na bika kolie sanga ko kola talinga te tiga nyo so kolo muki au bon oyeba ngo tende jamais ngamo ko kolonga ba bombela ngame na sananga tina au mama ndefu na ibate koma ebele na ibaka ukata comment na taka kitalata na zone na ebite leba kuna tala ndefu bi mitona tala komi suka pembe babenga nga masa vieux komi père ngamo ko kolonga na sananga me na ebinga te me ba pimela ngana yeba nga faut faire attention. Merci beaucoup pasteur Joel Koba ba pasteur to so no mukele lo na moni comportement ba pasteur mingi ba pasteur ya bonzambe nde boza komi s'attacher trop na ba mission à moquer pour ne pas citer leur nom. Et ça nini avant que tu comme na suka on peut se conseiller boy mais si na pour la vérité ça la attention na lukumu très bien kolo mukili asala mukili azana lukumu mais abombana na sima ko yeba na peut-être comme c'est linga lukumu te kala kolo mukili abima lokola simple alobani waringa za les primaires à la zone de chèque sukola makolo est-ce que yoko sa mukili pendo sukola nga makolo on sa maman na mbandara kana ande tala ezaka kolombongo on dit mala mikuwa bango so bala misuni pola ina kimia mo sa betite de sala mate libela wana mbongo suka bolia ka sute là ça comme tala on appelle ça conseil mais si le kumu keba na moto apesa ke tala na nzela nzambe ko linga lokumu te combien de batailles bazalaka na nzambe bien or nzambe za leo eleba na bakani peto yebi mu pepa za na chambre kenda ko mikanga te patika biso kina peto biso mulunge makasi c'est bana bana kasi pour tout biso bakosa banzete boyeba habiter ça on comprend faut ça l'attention ceux qui mu pepa za nganda mais azari mo katiki so kimia comment kolom kila ko tombola peut-être mo be asana peut-être atikio ko tika neza ko ba elete c'est ça atiko kana tamo na bika ya yesko batu bako karametis wana te c'est ça bato monika ebando kita na tika pesa na zalati bibaksa bakisa na bibaksa baksa e ba yebite ba kondima o ba ndo timbela danger kotia OK so mono bali mwasi asana ndako akomisa ngake de wenza kena mini keba moteki makosa mobala bando cheliko keba oui mais peut-être on l'a tanné pour attirer payo moi si yoka célibataire à moi si la ta mini na yo pose test à tous les pentes côté danger goya soko so bali mobala bika stop suka boy no bani ko zalande de lesete zalana tan ya basi mais na stratégie ba maman mabala mais yo mo mutopia bango conseil olobi poza ka lokwa mwasi andumba na pas pour moi c'est andumba ça chaque jour na calcul na mona est-ce que yo exemple on appelle ce conseil ndumba ya kola makasi akenda suna bara minda normal timbela kasa ko akenda na minda ya ngeli pour timbela te ya pona kama bala sana ma kuti pa timbela te pona kana tant que marché conclu d'accord si akama na jebi sayo ya ko passa yo rombal je mana ndumba mukola pona mobala normal te ko timbela azambala ya musese bo bisanga la fois passée o basi misulu ba obebi sama bana na bango po o mona babali ko late changer comme le quoi koko na baibo ko late le koko na ngloba basi ebele so babali affection nyo statique na bana
or mobali soka ye négligence ekoti mpo na bana tiala mapapa bino neni sala bote libala ezaka yo na ye bana baye kokuta bino mwana moko ta kopile ndako na bakaprice kolekanga na mwasi na nga ndenga ayaki soka sakani azonga tokobakisa mosusu akosonga ndeni pasi kozongela tini soki amoni ke biso tokoki ete tazosa biso manka kufa tobakisa riche ndo domine ndako biso tolai na pondo ezanga musuni ezosala déclaration batyeloka ale otosala papa ndenge komite mwana soka meli miliki tako okufa eyibandi fere eza combien yango moninga mwana suka na ele bangonge miliki oyo bakanga ya bachinois 8 sale miliki ningisa mela ekobela diare kuto kozala lokumu partout so babike mwana abeli diare na miliki bato baka autaki poto mwana o mwana pari kasi bato na miliki ya ngongi to ya bandi fere nyonso miliki ningisele ecele kuna yo otala ke bana bakar ope mikolo caprice ya te naso bana ba vérité yango moni mikolo kani alobaki so kozana bana bazokola tiaka bango na checking chaque jeudi na mardi entraînement ya lili chakula imbwa loso moko basengisa na pondu ebela me neti bien te elingi ebela neti ekoka kitisa kaboyela bana tike ese baentraînement moko tokozala piaka te boke congé mai bobanga somo oyo bwaka na tentation ebichema te apesa bachema c'est ça apesa baperimetre yakopela pasa ndimanga so okinga sagesse ya koumela merci kozala moto bacapricité mabala ebele kufi basi na bana likolo bana nde babomi mabala ke bana caprice na pe ya crise bakota bino mabele batikali baofere soso ekita $10 ata bana bango na bacaprice yo biso so $10 ngakutu mpona mona 2000 pesaka yo mbe makambo sukoyo bango na temps so pe kitata ba 500 francs ndoko nanga merci mboka nini soko bakisi bana ore bakumisa bakumba okamba bakisi mwana utira bakisi mwana na poto baozola ngo bambongo mwana soko boti famille fo basanga na quartier basepelaki moto asika aye mais comment soko boti nakende tala ya mami te nini abakisi mwana ye pe mboka bazoboya bato effectif accompli mission dégagé yo sakana wai mwana botami fufuse koti ndamu na kote na maito mataroti okitaka mbako oyo tala mboka tala mboka eza na kwata moko merci so okoki mboka te oyo eza challenge ya tembe yo motaka mboka bayi na moto aya seke komi ndenge nini comprendre kaka nayebi te soki ozo comprendre nga très bien yango na bete mino naso nazobake Congo vive nekenge longola makanisi ya bibanga-banga na ozongela difficulté soki ekomeli yo kolenga na vite talaka nanu capacité à charge ya kolo mokili ndenge abomba oti lelo po eza na bato mosu okuta na bango yo mpenza eza moto abiyoma yo ozaka moyibi yo mpe na ndumba so oyoki bango okoti palpiti na vie okoma so okikopa esimtome okanisa makambo esalaka kala nga yango te ekela masika soki naza grâce a kolo mokili po biyoma nga na leka tina saint sof nzambe abomba libanki bongo nga kolengaka na vie te soki ozoyoka bato okotya vi kaka komi lokola oya na mokili moleke longo nsima yaka liboso combien basambelaka te bakendeke eglise te bandimaka satana te azomeka bango akoka bango boniko ebele bapriaka te satan lukaka bango azwa na porte église aza te parce soki amona wane o bato asa ya satana mais satana azokoka biso mpe te toza ya nani bar poto toza ya nzambe ede so ozo comprendre yango so oyokinga tya motu na temps mais parce on dirait yo mpe no ozalaka mwa pour bapasteur mosusu ligne na bango ezalaka différent oza ligne moko na yina nde kotya moto ya mokili mal à l'aise na makombo kotaki satan trop par rapport akolo mokili apesa valeur te nga nalingaka pesa nzambe valeur tu ya ye esili pesa motu mpe confiance ke esimbasimba te oza tikela etati na suka cercueil mais so babi malédiction peut-être bamoni mpe pourquoi yokima bamalédiction bato te bokoseli malédiction malédiction eza mais eza na baka différent exemple nalobaka soko moi mutu aza piaka aza na posa mbongo azwi mbongo abebisi lelo lobi azwi abebisi omi malédiction badélivre oubien mosusu mpe akokaka ne mbongo te soko zwika mbongo ambiance ebandi eza nde erreur na ye bato mosusu bateyama te me bakotisa makamaki mokolo a partir ya difficulté ya famille ete soso comprendre abika
choc on a mon qui jeudi danger un homme qui me suit d'après ça na ba camarade mon comme qui manka abeta ta ba un mois moni ma mon amboa a sentir que eza yombe tout 5 minutes 10 000 na baby ça a comme frame et a changé comme di kokoto te na zaki so ba so na sina so tanda bolia o ya bino lia musika na bi masoba ngana ko sabino frame a changé de je pas comment eh so ko lingere si na vie ko ta ba structure na vie so ko comme di kokoto ko pesa mo fala ko bombela yo mo ko pe yo to polu kila yo ko simba ka te longola sentiment lipa mateka kitsango na mwamba 300 mateka kocha na budget so que ko pemisi 5000 ko lia sur 3000 na 5000 lia 2000 bomba 3000 c'est comment na batu so kambongo mazaka zoba so bombela lobby résultat batu baningara ba mona ba projet mala po beta maboko so le kina njela poto ba ko fingo muyi binzo sana mbongo na poche mabati mbela ko ba moni makolo poto très bien que ba le kana njela poto po ba mona te ba moni oya chola makande na suka mona résultat c'est là le coup mais pesa mutu valeur te pas tout ba otala on a vision entraînement ba ça na place batu batoni ba joba ba le mingi te so na ko gangela pas entraîner na ba supporter ma beta bien mais entraîner na ba kanga na kata huis clos bunda to ko katande ba rinyaka na terrain mutu asate tikana fo na forcer tala ko lia yo na ko lia misa ba bokile dunda lidi différent au sala ngonde ni so kuta betam ba bokile na lia na kangi miso ndre kure ke na kangi pa na miso na mona mutu te na du na ya binoni mona bina abatamite yo moninga même kwa kanga lupango bagi migana maboka na bani bateta fufu batanga seti boule po yo maboki boba saka ade tango ba ba saka ade ngana soko surtout na mwana pona yo kate bébé okoli ça va doudou basi na debu taba kicho na kosa bon c'est le point nini ya yo balongola na temto nyamo balongola la tango nyaso mafuta biloko po balongola te ko mwana muke na parole ba mafuta biloko bolongola bébé la bino tika wana merci beaucoup vraiment dans passe comme Manasuka mais dès qu'on a moko na éviter ceux qui peut-être cause en mot à dire pasteur l'été à Kanda a arrêté par rapport à kende ko toucher na personnalité ya Boubou Liyondela nde to lo baboyaza na prison na Matete un mot de votre part pour y pas un pasteur malgré bima na ligne na nabika bon ça non normal mutu mutayeba omoni tango toucher c'est que ba sekaki ko tanga komba mutu ta pamba del video na mutolo ba non c'est que ba sololaka ba yebana ti ba comme na niveau na yo ibika yo moni ngana ngako saka mo payo enda kusika boya ko yebanda ko mobimba ko songa ko makomake ba banga ngana sa mo payo so boya mbika na lala kana mbeto ndebo tikenga atola la kama be premier jour ko la na mbeto ba tondola la be pour gagner confiance so bango nyoso ba sale rep ba kotani ti na buzo ba ko umela o mo bakela na makolo le bere kana peso conseil o moni to le pete za na rai na principité et moi n'emboutage qui m'a zélo qui nous kangama itika na rai muto e bongi treve et que muto e kufi bava kwese et zeli train yango omoni road na ngaya 0 na linga mate mais so lingo senga mbongo faut tanga na sina pesa chiffre na oki kilo yango bas ici on a de la paix. Merci bien dit vraiment. Donc nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Pasteur John, mot de la fin, numéro de téléphone quand les ala plus 243 84 75 18 112 wana base na WhatsApp tout vraiment bambote kana Eric Manzaka nzeta malili umela na bela apesi mbote na Marco Loco mobala blessing na Irlande sans oublier Pape Manel Miyuna na Ohio Mikolo na Brazzaville la capitale verte umela sans oublier mo pende konanga Messi Bokanga Toyi kwa cameraman na biso base Michel Toyi ba ça fitu ya 15e meri mo doki base yokaka base bango eza matia ba guerrier tala wenza pokwa bataka tomati te mungu ebala na kama fute babuka biso to yakuti koni kolimba mvito to ndaki tongo opona musu parce que lo na sepe no lelo okipe no bato apoto te ko bato apoto ba ko momo aloko yo komi jaloux na ba bien kapo okipe bango te bino ndio sema ma polémique wana solo ne mata poto par rapport kwa bango nde basaka keto sala biso tu mukili partout eza mukili ndeko nanga vie eza ndenge soke bango mono na ndunda ba choli
nzoka nde ezalaki apeti agokanisaki banda lobi afo olamba ta bamoni na miso babi olie mabe nzoka na ntongo epesi yo sante mpelaki yango na posa bino bolie basoso me na posa te tobangi na solo me na ntongo boza ya kokonda li eloko na posa na ye kongo na posa c'est ça kitoko. Merci beaucoup vraiment donc ici awa merci à toi Astrid Meta la taille l'élégance Yvette Ngomba Sylvie Wakuteka donc centre de l'éternel Sylvie Wakuteka na moni président d'Aden Kalunga espace Balenchek na Katafiki maître Kuku Pemba balobi mikolo merci beaucoup ngazana maître Kuku Pemba et ça là vraiment kitoko na elengi Jimmy Massasu de Terra mon ami Razungoma de Paris vraiment donc bayanga moto azo solo ya mikolo na merci bokanga na bo pete tour Razungoma siko potingele motema ya kerena mama na Kershina mukolo wana pena ekenda lokwa Kernisha meza pena Kershina siko potingele quoi donc na pesi lisusu Francis Yembe le roi sponsor officiel Betty Mbombo balobi mikolo merci bokanga so azo vivre bien pour Betty Mbombo ça wana donc depuis quelque part Evelyne Lebota la mère des orphelins Michel Nzoyiba merci pour le service puis le travail merci na ba nyonso balande ki biso bo partager bo commenter bo liker vraiment et ça la biso kitoko na elengi ndeka to mesana na bi ke tokuta na mbala simana numéro ya sika avec le pasteur et d'autres invités ka ndenge bosengaka ndeto salela rabino quant à moi je vous dis bye.